Problème est aux gens dans Nzila Congo. To koma ko copier donc Nzila Congo ya lelo ezali copie ya christianisme. Malobi Rwanzinga Nkuvu nde aza promoteur ya rechite ya Royaume Congo. Rwanzinga Nkuvu nde asala ki Royaume Congo ekweya. Mais ye tanga zo aka baptême. Non, kasi tozo ken tokei. Ngana ko lobeza Rwanzinga Nkuvu te. Oh. Alobi teke ngai de roi divin bazela kanon. Na munoko na ye alobi teke ye nkwatulende. Non. Alobi teke asa longi te. Mais alobi Fumukimbangu atindi ye aya po aya kosala libongisi ya koko na ye. Réparation aye kosala eza na ba réalité moko eza biso tokosenga soki bana bilaka baza prêt. Baza prêt. Ata sanda. Fumukimbangu alobi esengeli longi aya pour préparer arriver ya roi. Na longi wana nde na ko révéler écriture sacré oyo ekokomama mokanda ya bosantu. Sikoyo ba livre tozana ngoli lo oyo oli kukele sandayala kieluka makongo. Soka galaki ba livre sacré etana ba écriture nini écriture ezana ba livre nyonso tozana ngolelo ezana écriture ya ba indo te. Ezana non faux. Mokonjo ya koloba kingane roi divin balobela il faut qu'il y ait politique. Sans politique aux roi divin. C'est le peuple du Congo basa la préparer avant événement wana. Muta ko préparer peuple Congo ezan longi. Longi na ko préparer peuple wana. Mais l'autant zo balongi ngana bi balongi ya Congo basa balongi baya siko longi nini yozo zela aya lisupa ko. Soki le longi la Congo ezui misisa. Eyokani eyebani batu misatu babundi makasi. Ezali papa, ezali ni mwanda semi, tozali na Nisho Nyanzila, tozali na Ntumame. Parmi bango tozala clair. Soki parmi bango tolingi to luka longi kati na bango. Mutu azali na elembo ya enseignement ya kotangisa, ya koyekusa bato. Beza papa Nkusu. Soki tolobi to kene na problème ya roi divin. Batmazo c'est la problème ya Tino. Roi divin Fumukimbangu alaka. Prophétie ya Fumukimbangu 1921 aloba te ke roi divin akoyaka na Congo RDC. Exact. Maloba ki ke akoya na Congo on Fumukimbangu a prophétisa eza les trois Congo. Prophétie ya Fumukimbangu zalaka basé na carte géographique ya biso no ya mindele. Carte géographique na biso nde yango Fumukimbangu asalaka politique ti mokonzi wana akoya na kati ya Congo. Congo te ya Congo Kinshasa, Congo te ya Congo Brazza, mais Congo ya les trois Congo. Dans les trois Congo ya bomoko wana nde ntinu akoyela. Siko bato akomi okantaka no net kaka RDC nde ye kaka bamboko wana mususu wana bazana eloko te. Non. Tosala bangunja bazana point noir. Asa pe makasi fort. Bilembo pesa kuna pe na Congo ezate. Tosala bangunja bazana Angola. So komeza la kadi Cameroun ezana Congo. Tosala ba famille mususu baza awa na Congo. Basa pe na Angola bazana Brazza. Tosala yaki pa vita ye na Angola. Tozozwa ba réparateur ya ba kolo. Yaki pa vita ye na Angola. Fumukimbangu ye na Congo Kinshasa. Soki oyo akoya suka. Na lobi te. Mais akoki pe koyela na Congo Brazza. Bon. Tokokisi le trois makuku. Parce que oyo ya yaki pa vita ye na Angola, Fumukimbangu na Brazza, bongo roi divin oyo balaka biso. Oyo ka ko restaurer. Akoyela pe na Brazza parce que Brazza pe zali parmi ba Congo ya kati. Ekokisi le trois makuku. Prophétie erataka te mais epusanaka.
tangu bino boza mayele te ko gérer ngo. Ils sont arrêtés hein. Ay ko poussana. Tozo risquer. Tozo risquer o mani ne tozo boy. Tobunda na reine oyo toza. Ya président Félix. Tobunda bangunza. To rattraper temps. Soki to perdre reine na ye. Et qu'on risque de biso 40 à 50 à 70 ou 100 ans. Il y a beaucoup de sous. Il y a rythme où il y a tout ça. Ah non, il y a rythme quand on est OK. Porte-monnaie magique nyonso o esanzaka mbongo tout. O esanzaka mbongo tout. Alobi bien. Porte-monnaie magique nyonso o esanzaka mbongo eliaka bato. Ce que eliaka bato en bref parce que ça n'a pas porte-monnaie magique mususu et melaka 1 litre makila. Tu l'as dit? Mais porte-bonheur nde isa tolobe la bonzambe ya beno ya oyai ya meza bana kukuza liaka émission na beno betu za bana kutubila kinzambe tolobe la bonzambe na kati ya chaîne na betu Facile Officiel TV beno nyonso ina kina tatu ya kuzaba mantsweki na melundama na kinkulu na betu beno zaba na kusabone na chaîne na betu beno zaba na kupartager na chaîne na betu beno zaba na kulike samu tibenu kuza baka liaka nzailu ina melundama mingi na mambo mete ala kinkulu betu beno sabone na Facile Officiel TV beno sabone beno like samu tibenu baka ina ke ya mbote melundama na kati ya chaîne na betu melo mabeno nyonso beno zaba na kusabone pe kulike na chaîne na betu tolobe la bonzambe émission betu tubula kinzambi na beto ya melunda mantsweki ya kinkulu na beto bandombe ina bato mingi iko naka kusosa yao bisika mingi kasi na kati ya émission awa benikeza babaka vraiment pisulu mambo ina metu bamaka na kati na Ingipiti na Egypte mambo ina metu bamaka na Ethiopie mambo ina metu baka na Mbanza Kongo na bankulu na beto baina melutaka yao nde bengeza bana kubakela mpisulu ina betu ko waka bakisimba na beto bakimbama na beto bakinkulu na beto benike kuza kumona yao na kati ya émission na beto tubila kinzambi ya beto beno nyonso kena kulanda beto bisika nyonso beno kele beno zaba na kusabone. Merci bandeko balandi bo mesala ko pesa biso confiance na émission na bino tolobela bonzambe to pesi bino ba matondo bayenge bangunza partout bozali na monde entier ba o nyonso bazo sepela na émission na biso ndenge tozo tambola to pesi bino matondo mingi tozo sala o bino bozo senga tozo sala o bino bolingi biso toza bana misala na bino bokomeli ngai bokomeli biso en privé bolobi to luka ngunza toya to continuer makambo o bino bokomi yango to ye lisusu ko luka bango to solola oyo bino bolobaki na pesi bino mbote bo continuer ko s'abonner chaîne na bino yango Facile Officiel TV bo continuer ko s'abonner pour ba émission boye bokoyi ko rater yango te o eza ba makam na biso ya Bukongo donc soko rater yango eza mabe yango faut bo s'abonner bo activer ba cloche ya notification pour à chaque fois toko kotisa émission bino bozo yango bozala déjà à la page to pesi bino ba mbote place nyonso bozali bozolanda biso na air nyonso o bozolanda biso to pesi bino bayenge na si ma caméra ezalaki bongo mbuta vuvu to yebi na kosenga fongola to mona invité na biso mbote ngunza mbote papa mopanzi sama ngunza to komelio lisusu to yebi te bato bazo koma mingi to luka bino to luka yo bazo préférer po na ndongo tiki suki soit na ba biloko mususu tiaka na ba chapeau ba kutime o bato bakomo luka to landa bino to ndenge non eza na lisese moko balobaka lisese wana tomeka un peu ko vérifier yango et puis to revérifier nyonso te oyo tokoki koyoka tokoki kondima soki nanu o contrôlant malamu te balobaka munoko ya mokolo elumbaka solo mebimisaka maloba ya malamu en bref
eza mo erreur eza mo erreur parce que munoko ya mukolo nyonso te ebimisaka maloba ya malamu. Alors soki mukolo ango wana mukolo ango aza kizengi, mukolo ango aza mutu ya liboma, mukolo ango aza na makambo moko ezanga tina, ata munoko ne ekomi kolumba solo ekotikala jamais kobimisa maloba malamu, ekobimisaka maloba ya bizengi, ekobimisa kaka maloba ya bato bazanga tina. Mais munoko ya mukolo ya moto ya mayele yango nde elumbaka solo ebimisaka maloba ya malamu. Dans bref esengeli koloba ke munoko ya mukolo ya moto ya mayele nde elumbaka solo ebimisaka maloba ya malamu. Mais munoko ya mukolo ya moto ya zoba elumbaka solo ebimisaka maloba ya bazoba. Elingi koloba kaka ke liseso mwana muka betaka mbona bakolo babilaka. Mwasi oyo ayebi kolamba na quartier to afandaka bien na libala na ye alingamaka pe na bavoisin. Eza biso te ezaka musala tozosala. Matondo mingi nayebi to yoki ngunza toya ndenge ameki ko expliquer. Na comprendre que bozolanda na bino epo na suki te ezaka ka connaissance pe maloba oyo bazobimisa. Nayebisaki bino Congo central eza libulu. Na bandela kolobango Congo central eza libulu, eza mai océan. Bangunza bazali ba prêtre ba maître ba guru ba nani bazande awa na Congo central. Biso tozawana mbutamananga zawana mwana musana bino to bai to kota to bimisa bango. Ngunza toya. Tozana posa to yeba. Ba question ye mo ebele poto luka bino. Alors poto zana mo compréhension to sepel ko tuna bino. Tozana posa to yeba kokweya ya royaume Congo. Kokweya ya royaume Congo bien sûr ezalaki sous la reine ya Rwanzinga Nkovu. Siko nani azalaki auteur ya ko bebisa pona kokweya ya royaume Congo. En plus soki oyebisi biso kokweya ya royaume Congo na émission to salaki to lobelaki ba livre sacré to lobelaki ba ntinu bozana ba explication bo pesaki oyo epesi pe polémique epesi polémique bato pe balobi biso to yebi kokweya ya royaume Congo tellement Rwanzinga Nkovu ta bebisaki na minute oyo ntinu azali ntinu Congo azali déjà bango baza ba descendant ya Rwanzinga Nkovu bango nde baye ko réparer oyo koko na bango abebisaki. Soki tolandi bino malamu na émission tu koleka bolobaki ntinu aza oyo aza na mabele oyo abatelaka mabele soit mboka soit ndenge to ute koloba wana. Alors ntinu Congo oyo déjà yaki po ntinu déjà yaki bango baza ba descendant ya Rwanzinga Nkovu, c'est que baza déjà na ba mabelo ba batelaka yango baza ko hériter pouvoir wana yende aye ko réparer. Alors batindi biso to tuna bino ntinu déjà yaki yo lobina no yete royaume Congo nana koisaki fongwa manana matondo mingi na ba ndeko banso bazolanda biso. Na kosenga batu batala ba comment ba téléphone na bango te to ba ordinateur na bango mais batu ba chande mato na oyo to ko bimisa ba indo baza na problème ya discernement na compréhension. Makambo tozo loba to ye na réseaux sociaux te poto ya ko créer confusion. Mais ceux qui sont dans les réseaux sociaux, ils allaient pour porter moi boyebo ngana zana. Parce que dans zila Congo, boyeb ezaya ebele. Donc nous tanto ya yete asukisi boyebi. Tout ça na bangunza mususu bazana ba boyebi oyo ngana zana moto. Parce que mutu amikokela na nyonso azana kate, tout ça na loi de complémentarité. Oyo ngana yebi ndambo ezana mususu pa yebi ndambo, ezana mususu pa yebi ndambo. Ndambo wana nde ekosala ke biso nyonso tosanga na poto sala eloko moko. Makambo nazoloba
ekosenga na bato oyo baza ba indépendant spirituel. Rien que bato bazali ba fanatisme ya bato moko boye. Parce que lelo ezala bato mususu ceux qui représentant na ye akufi et pas na ye bilaka sukeli wana. Faute eza ya ba nkangu te, mais faute ezali ya ba papa oyo ba injecter pe nkangu na bango ke soki ngai te ba inde bakobika te. Donc place siko problème comme ça li que non chaque moutou chaque le représentant légal a créé un monde par na ye na cerveau ya ba depth oyo azo diriger a créé bango une grande confusion. Na kosenga to landa pena attentivement po to bunga te soki bato bako comprendre biso na mwa bemission lekaki na lobaki boye problème toza nango na nzila Congo tokoma ko copier. Donc nzila Congo ya lelo ezali copie ya christianisme. Toza penza na le vrai nzila Congo te oyo ba ancêtre na biso basandelaki. Donc tokomi na ba copie no lokola bango kuna bazalaka na lokola na christianisme instrument eza biso pe to cha instrument. Lokola na christianisme biso pe to cha. Or effet ya ko intégrer copie moko oyo eza pena na ba soubassement spirituel na bino te et ko risquer et désactiver ba programme ebele ya molimo. Parce que alors ekosenga et désactiver ba réalité spirituelle na bino parce que ba ancêtre ebele ba vivaka effet ya biloko wana eko sala bango malamu tembo to kangi entre parenthèses poto zonga na problème ya royaume Congo. Lelo na nzila Congo nyonso to biso nyonso nzila Congo toyebi ke mutu akwesaki kibokonzi zalaki Rwanzi Nkuvu. Rwanzi Nkuvu akwesaki kibokonzi, onga akwesaki kibokonzi. Biso nyonso presque toyebi Rwanzi Nkuvu nde akwesaki kibokonzi. Tokolanda. Bande ko balanda nga malamu. Tozolanda. Balobaka boye, okoki jamais ko sala réparation soko yebi pese malade ezate. Tolandi. Po obongisa téléphone oyo esengeli o découvrir maladie dans la carte de téléphone. Po o traiter mutu esengeli oyeba mutu wana zobela nini. Parce que soko sali diagnostic te résultat eyepete okoyeba te kisi nini okopesa ye po mutu wana sa nini abiki. Donc po lelo biso toye. Donc tozunon banda bayaki pavita babana koya bamfumu kimbangu bangunje bele toyebi bambuta machwa bambuta nganga mamba baze bele koya na bango kozi nango ezali po roya mikongo koyaki seki roya mikongo koyaka te sinon oui bangunje balingaki bayate na lolenge oyo biso toyeli sikoyo tanke tokoyeba te nini salaki roya mikongo koya banani bazalaki ba provocateur ya rechita roya mikongo et que la passe to restaurer pouvoir oyo ya royaume Congo. Balobi Rwanzi Nkuvu nde aza promoteur ya rechite ya royaume Congo. Rwanzi Nkuvu nde asala ki royaume Congo koya. Mais ye tanga zo aka baptême. Non, kasi tozo ken tokei. Ngana kolobeza Rwanzi Nkuvu te. Oh. Rwanzi Nkuvu aza innocent. Na rechite ya royaume Congo. Mais yende azalaki balobaka tango nyonso ebebaka oyo aza numéro 1. Tozo kende. Rwanzi Nkuvu azalaki innocent toko kende tina point matoni. Bande ko balanda ngai na bokebi ko silika nanu te. To silika nanu te. Toko koma tina point. Même na ngamona no silika nanu. Toko koma tina point. Bande ko oyo akomona ke no ngunza place wana na mona ngo clarté te. Soki okomona ke no ko commenter ko zala malamu te. Téléphone eza. Au bengi en privé pour ma cabosso moi to beta ko na réseaux sociaux et ça te parce que tout ça contrôler na bato to so bundana bango lit balobi boy misu balobi bayindo to so futa ba nyongo biso pe to kangaka bango ngai na part na ngai na koloba lukuta ngunza to ya malembe ozokota no mais c'est comme si ozoboya makambo nyonso bato non toza na ba mythe na ba légende po o coloniser bato sengelo créer ba histoire
ba histoire ebele za créer na religion na biso eza yango ezosala ke lelo bayindo basa sortir te parce que baza trop na ba histoire moko ya bien te tant que tokoyeba réalité te ba histoire oyo tomesana ke no bayindo bazofuta baniongo ndenge biso nyonso toyeba ekosala ke tokontinuaka kolala mpo tozofuta niongo soki bayindo bazofuta baniongo ya 430 ans oyebi ke bayindo bakoloniza bachinois Bon? na kati ya continent Asie toza na barace oyo tobengi bainka toza na bapo moko na Asie bazalaka noir neti biso sikoyo soki baafricain mabele na bango ezalaka awa na Afrique koma bakenda kose retrouver na Asie parce que bayindo baza kaka na Afrique po noir eza kaka na Afrique so koma po wana lelo na Asie ezali Quand on a une parenthèse, tolandi nazo comprendre. Zonga na muki. alors Voilà. Pour y avoir des gars tozongi balobi boye soki mokeli tobenge mokeli po a créer biso mais soki mampungu pungu tulendo apesi révélation na peuple c'est kaza na posa te likambo wana esalemi soki likambo wana esalemi ke ye arevelaki bino ekomi erreur na bino bokosibiri conséquence soki ya solo biso bayindo ezalaki destin to ezalaki mpenza il faut tofuta niongo ya mindele sino nebwela mwanda azwaka vision te tolandi Continue. na 1465 hein? Entre 1465 basa na 1482 dekoka waye na kati ya Afrique mais na 1465 nebwela mwanda azalaka ngunza banofandaka na manyanga luozi Rwanzinga nkufu na ba conseiller spirituel banofandaka na kati ya Mbanje Congo lokola ezalaki capitale to ville mais nebwela mwanda banofandaka na village toyebi histoire wana esali ke nebwela mwanda aye kozwa vision oyo tobengaka mahasimbi to archange oyo adirijaka peuple bakongo na kombo ya Nemwanda Congo aye kosala révélation na nebwela mwanda oyo azalaki na mboka ayebisi ye boye kende na capitale na roi kende koyebisa roi eza na peuple moko bakoya na mabele na ye apia bango ya kolia apia bango ya komela mais afandisa bango na mabele te po soki afandisi bango bakoya komema libabe tozokende malembe Tokende. esali ke nebwela mwanda longwe manyanga aye so akaya ake type nani Mbanje Congo asengi audience na roi ntango asengi audience na roi lokola roi Nzinga nkufu abandaki kotosa basali ya mpungu tulendo apermettre ya kota nebwela mwanda apesi message ke no roi ngai nafandaka na ngai na mboka parce que nebwela mwanda azalaki te parmi bangunza oyo bazalaki konte na royauté tolanda bien azalaki konte te parmi bangunza bazalaki na oyo bazalaki lokola bamiso ya nzambe epai ya roi parce que le roi Nzinga nkufu azalaki na likabo moko oyo ya ye ezalaki bavision soki azwi ndoto akopesa yango bantsaku bakointerprete ndoto wana tolandi bantsaku nde babandaki kodirige roi Nzinga nkufu bantsaku dans l'époque bazalaki lokola bango nde babandaki kogere mibeko oyo lelo tozomona lokola cour de cassation parce que bazali likolo ya mboka yango tomonaka meme na kati ya parlement soki ke président akota bango bazokota président atelema parce que likolo ya mibeko bato bazalaka te donc cour de cassation ezali likolo parce que bango bazogere roi siko bantsaku wana bango nde bazalaki kogere mibeko bango bazalaki likolo mais soki problème
soki bobundi bundi bango bana ko kata ba makambo ya suka siko bazalaki na pembeni ya roi babano fana na kati ya mbanze Congo o babandaki ko entourer roi siko esalaki ke taune bola mwanda aye apesi message tanga apesi message roi ayambi yango aboya kate andimaka pete mais alobi problème ezate lokolo pesi na message na yambi ngo na bokebi mais to kopesa bino biyano mikoleko ya po esengeli na fandisa staff oyo na travailler kana bango na hôpital sa bango message bino boyena ne droit ngakuva yeko convoquer réunion a exposer problème lelo ye oyo na nebola tokono baneti na bangunza tokono baneti te me bangunza ya kala a exposer alobi ke no ndenge boye moko pe ya bangunza ayaki tala makambo ayeleza boye bino tozalaka na bino tolingi toyeba makambo ezali ya solo to eza ya lokuta bangunza oyo bazalaka pembeni ya roi bango nde balobelaka roi nsimba nkufu ke roi biso tofandi na yo depuis bambula na batata na yo balekaki awa biso tozalaki na bango koma lelo oyo mutu auta libanda aya kopesa message ke biso kutu toza awa ne mwana ko balobela biso te kondima ngo te salukuta mais yango pe tomona ti lelo sala maka tokende tokei tokokoma na place ya réparation tozokende le rose ngakufu en tant que mbotokolo ba pauvre mutu abato ba conseiller spirituel na ye oyo ye atielaka confiance baboya yango siko ya kosani oya ndimelaka soki oya ndimelaka ye pa lobi ke mbolo ko bino baboya yango seke mais kalonga solo exact esali ke ne mwanda Congo a regretter alobi donc tant on a révélé mutu mususu bino boboyi savo problème ezate mindele baye na 1482 de kokawa ye et fait que baboya ki koyokela nebwela mwanda selon bango baboyi nebwela mwanda baboya ki nebwela mwanda te baboya ki moto oyo atinda ki nebwela mwanda molimo wana ya ne mwanda Congo baboya ki yango na nzela ya nebwela mwanda sali ke no ne mwanda Congo alongoli likanisi ya vision oyo nebwela mwanda yaki kopesa roi a se disparaître bango parce que basalaki o babengi négligence orgueil komimatisa kibonga yeyo balongoli bango boyebi wana tangu sikoyo mindele baye baza pe bayebi te tangu ronzinga kuva kwei apeni banganga nzambe ba reconnaître que ta bamona ki basini bakake beti balobi ke bokonzi sali nini apeni boyebi ke makambu oyo roi yebisaki biso ngunja moko awutaki manianga yaki koloba yango le roi Zingankufu bamemaki ye nde komema ntango azwi bateme lokola ye azalaki garant abandaki ko représenter nzambe parce que dans l'époque un roi abandaki représenter tata mokeli to mokeli na mokili ya mosuni tolobi tata parce que nzambe aza mobali te mais toke kaka mokeli na mokili ya mosuni royaume Congo sali nini eye kokwea. Pourquoi ne mwanda Congo a révélé ki kaka te mbala moko bangunza o bazalaki pembeni na ro akeko le révéler le roi Zingankufu ezalaki na cause et ayaki komona ke na kati ya bangunza oyo basi ekotaki na kati na bango le ne mwanda Congo alobi ke soki na lakisi parce na kalizalaki soki mutu moko azwi message bango nso bakondimela ngo mais ba mutu mo takoma ki koluka intérêt personnel na ye na pembeni ya roi esali ke moyeba za basuna bomoko ezati confusion ekoti orgueil ekoti yango esalaki ke atane mwanda Congo apesaki message na kati na bango balingaki bandimela ngo te po division déjà mikotelaki yango ne mwanda Congo aponaki mutu azalaki libanda ya bokambami wana azalaki impure azalaki innocent po aya kopesa message lokola déjà kibonga ye ki leadership ekotaki na kati na bango esali ke bangunza nde bazalaki ba victime ya rechute ya royaume bangunza nde bakwesaka royaume Congo ezalaki roi te
mais roi asibiraki kaka complicement ya prophétie na nzoto na ye, mais batu bazalaki victime ezalaki bangunza. Alors muke ozo continuer ngunza to tellement bangunza mutu babebisaki royaume Congo, c'est que bangunza nde baza censé ko réparer yango omoni Fumukimbangu na ba prophétie na ye alobi boy, tant que bino bangunza boko sangana kate bozala na bomoko moyebi tumoko esila. Pourquoi ce système bangunza ba se réunir? Pourquoi bangunza ba système ba sangana? Parce que kuna nde libebe utaki kasi yango na place kasi place na sala kité place mission ya Tinu Congo po yende Fumukimbangu apese mission aya ko sangisa bangunza non tozo ke de petit à petit toke na ngunza eloko aliboso na bato esengeli bayeba zinga nkuvu tazalaki victime ya Rechid. Rechid azalaki cause na bangunza po bangunza bayaki kokoma na orgueil, bangunza bayaki kokoma na course de pouvoir, bangunza bakomaki na mabebele yango salaki keno ne mwanda Congo alongola emoniseli na bango ke kopesa mutu azalaki libanda wana par rapport ya réalité biso to ko vérifier par rapport ya ndranzi ngako fo bakoma kokosela makambu oyo azalaka susu kimia te akoma lokola satan na Congo obela osala nyonso satan na te erreur na yo satan e koma ke ranzi ngako vunde aza innocent na problème oyo ba meme na erreur ezalaka bangunza tozongi problème ya question ça nani problème ni kasi problème ça ya réparation quand tozali problème ya réparation koko ya nzinga nkuvu aye ko réparer mabe ya tata na bango tolobi boye biso na téléphone nazala numéro Tinu Congo na téléphone Tinu Congo tuzolana na numéro na ba manifestation moko elekaka na mangenge to participa tozala biso pe tosala ba interview to participa pour un problème ya libanga wana ya lusansi wana to yebi histoire ngo na bokoko na biso parce que to yete ko se dénoncer to sa banani entre parenthèses to solo la na Tinu Congo to lande to solo la na ye to fanda na ye mutu akoki kobeba pona pembeni na ye azangi bato ya mayele ba diriger nazobwaka lombela na bana nyonso ya bilaka ya mokili mobimba tolande tozoloba ngo te par sentiment. Tinu Congo tobengi ye Tinu parce que azana no un chef coutumier attaque un chef coutumier azali roi o abengami Tinu par rapport ya emoniseli ya vision on Fumukimbangu apesa bango mais lokola azali ko diriger mabele o ezali na kati ya Congo azali pe Tinu Congo parce que kibo konjina ezali na kati ya Congo. Tinu Congo aza na elembo mais elembo ango nakoloba ngo na médiaté tolande nakoloba ngo na médiaté parce que eza na batu mususu bazo comprendre te emoniseli ya lito tozana ngo nzila Congo tozana na moment ya faiblesse eza malamu te ba secret caché ebima ezala exposé parce que bonzambe tozo bundana bango ba leki biso na organisation na mbongo na popularité mwana oyo azalaka préparé po aya kosilisa bitumba na famille babombaka ye po soki bobimisi libanda mwana wana akozala cible attaqué na bato soki bato bazobundisa bino na kibokonzi wana. Tinu Congo aza na elembo soki moto alinga yeba elembo wana abenganga na privé. Problème eza nini nga tosolola na Tinu Congo
toye ko sala mission parce que na moni batu ba poser ligne place wana batu ni makamu moko alobi ke ngunza toya ozomema batu wapi matondo ko tisi confusion Rwanzinga Nkuvu azana libota après ko rechite ya royaume Congo famille ya Rwanzinga Nkuvu epanzana oyebi ke na kati ya Kinshasa eza pe na ba chef coutumier baza ba descendre le Rwanzinga Nkuvu à part le Congo ngana kutana ngina bango ngana za le descendre le Rwanzinga Nkuvu siko bon ade parenthèse to bi to tika na biso ko bimso po za ko na tina te to kutani na Ntinu Congo na munoko ya lerwa na munoko ya Ntinu Congo alobi te kaza roi dife non yemoko are alobi yango te yemoko se prononcer alobi yango te alobi te ke ngai de roi dife bazela ka nono na munoko na ye alobi te ke ye nkwatulende non alobi te ke aza longi te mais alobi Fumukimbangu atindi ye aya po aya kosala libongisi ya koko na ye mais ko bongisa libongisi tozo kende Fumukimbangu atindi ye aluka bango nzanza voilà tolanda roi divin oyo ba prophétisa on Fumukimbangu alobela bato balanda nga sikoyo roi divin oyo Fumukimbangu abalo ono roi divin moko akoya roi divin wana po alkoma roi divin oyo Fumukimbangu alaka eza na place esengeli à atteindre entre parenthèses média tu l'as dit eza na place esengeli à atteindre soki atteindre na point wana nde tokoloba ye wana mais na miniti oyo nazoloba ngo na confiance roi divin oyo Fumukimbangu alaka biso nga nanu namoni ye te matondo ngunza toya na tuna mama ke place yona ka ozali ka place yona na bakseloko oh na koya ya roi divin wana bangunza bozala na basini to ekozala kaka roi onda koya te basini ezali mais eza na sini moko nde ko confirmer biso ye eza sini yango media te soki mutu aza na poste ya basini wana soki eza papa na yo nde représentant légal ya lingomba na yo alobelaka yo ke ye nde roi divin Fumukimbangu alaka benga biso en privé soki basini wana omoni yango na ye te eza na place esengeli atteindre soki atteindre na place wana nde roi oyo wana roi divin wana oyo Fumukimbangu alaka biso wana eza te keno ndenge lelo ekomi na confusion keno roi divin akoyala biso na trois pouvoirs le même roi ngo ye nda kozala ntsako ye nda kozala mpanzi nda kozala nzinga c'est toute une confusion pouvoir lobaki akoya na bokonzi misato akoya bato bazwa te keno ntango roi ngo akoya ye kaka kozala ntsako ye kaka kozala mpanzi no na kati ya reni na ye en tant que mokonzi bokambami misato oyo ekofanda donc na bokambami na yende pouvoir ekosala politique pouvoir scientifique na pouvoir spirituel eza na reni na ye eza prophétie codée ntango ye akoyangela nde na reni na ye bokonzi wana ekoya bakoloba nini na bagénération ekoleka boyeyi ya mokonzi oyo moyeyi ya roi esalaka ke biso bayindo tofandisa ntango ye ayaka nde amemelaka biso yango ye akoya nde koimpose ngunza toya sikoyo na nyonso ozoloba wana comment sikoyo royaume Congo ekozala réparé tokei rechite ya royaume Congo epanzaki makila ya roi epanzaki makila ya royaume ya roi Nzinga Nkuvu roi Nzinga Nkuvu makila wana
epanzanaki na biteni biteni. Réparation ntinu Kongo aye kosala ya koko na ye réparation aye kosala eza na ba réalité moko eza biso tokosenga soki bana bilaka baza prêt baza prêt ba organiser conférence bana bilaka kaka tokopesa ba détail soki ba organiser conférence tokopesa ba détail oyo ya mokonzi oyo ba détail ya ntinu Kongo na koloba ngo na réseaux sociaux te. Mais on reconnaître quand même ça parmi bateau oyo ça parmi bateau mfumu atindi aza na elembo na ndimi ete na sentiment na fandi na ye bato ebele mbango sengolo zala kaka muto ozaka makano omoni erreur parce to zanango mutu nyonso abota makana don mais po elikabwane sa le sengeli azala orienté. Soit kaza orienté te quelque soit ba capacité spirituelle na ye et que ça la passe à saler la yango. Tinu Kongo bien esika bazali soki akozala na batu ya mabe na zinga na ye makambo ayele kosimba te. Ambo makambo ayele ekosimba te. Na kosenga na ye loko moko oto solola asalela makambo selon kimbango ndenge alobela biso asalela makambo selon ndenge mfumu kimbango atinda ye mais atika kosalela makambo selon ndenge azomondela ndenge peut-être ezolinga esalemela ekozala pasi toza bangunza mais ngunza nyonso taza ndenge moko ngana ndimaka mutu aza na likabo na ye ndeko wana aza nango ndeko wana aza nango mais kaka bino bangunza tinu Kongo ye akende pa oyo aboyi akende pa oyo ateminene tozolobela ye te mais lokola esali polémique na voilà yango esali ketoya tinu Kongo aza na likabo un point pe shuki wana likabo aza nango esengeli yenge sana soki mfumu kimama tindeke na bangunze za na tina soki mfumu tindeke luka bangunze za na tina tolandi bakoboya ye oui mais ngunza nyonso te akondima parce que mutuna mutasana ba réalité na ye mais oye aza oye aza ngana ye biako soki mutalinga ye bango privé tolandi tu entre parenthèses oye aza ngai na ye biango matondo mingi. Problème ya livre balobi kukieli to solo ni ntinu Kongo abimisa libiso livre moko azobenga mukanda moko abenga ki mazama nsambu so batu balobi ntinu Kongo aza roi divin o balaka fomukima balobeli ye mazama nsambu oyo livre oyo eza vide so taliba archive romona livre ngo eza na eloko te na kati alobi bangunza nde bakopesa yo boyebi bakopesa yo makambo oyo kotia na kati ya livre oyo. Est-ce que bato bazo comprendre ou bien bato bazo comprendre te na lobi te aza longi na lobi te aza roi soki bato balobi ke ntini Kongo aza roi divin yende mfungima malaka ba fumima lobi il faut longi aya yende akoyela bino livre mais livre sacré o bayindo bakotanga ekozala livre o ekosangisa boyebi ya bayindo mutu oyo akoya na livre oyo akosangisa ngo eza longi o fumima ngo alaka
Ngunza to ya bongo tozomona ba sandayala. Non, tozokende. Soki ke mazamansambu ya ntinu Congo eza nanu vide. Kuna nde eko par rapport ya vision, tozoloba par rapport ya vision na bango, kuna nde boyebi ya bayindo ekokende. C'est que nanu esalemi te livre sacré. Parce que comment okoloba keno kukiele ekomi livre sacré. Parce que le livre sacré c'est ngele komama na écriture. Oyo ekozala révélé na longi. Pourquoi c'est compliqué? Sanda. Fumukima lobby esengeli longi aya pour préparer arriver ya roi. Na longi wana nde na ko révéler écriture sacré oyo ekokomama mokanda ya bosanda. Sikoyo ba livre tozana ngoli lo oyo oli kukiele sandayala kieluka makongo. Soka galaki ba livre sacré eta na écriture nini écriture eza na ba livre nyonso tozana ngoli lelo eza na écriture ya ba indo te. Eza non faux. Eza non sacré te. Ba livre nyonso tozana ngo eza ba livre saint. No ba livre ya bo santo. Eza ba livre na biso. Soki mutalobi sandayala ndeza livre sacré. Sikoyo importance ya kieluka eza nini? Importance ya makongo eza nini? Importance ya mampolo mulolo na kati ya Braza eza nini? Importance ya livre livre oyo na bosani livre oyo ntumwa ngunza mambala na Braza komi eza nini? Importance ya témoin ya kwanza ya mutampade eza nini? Na bene est-ce que nous comprenons jusqu'à présent pourquoi nous comprenons que non tozana na mikanda boyebi ya bayindo na zongeli yango efanda kana livre te non ancêtre bateyaka na ba livre te mais bateyaka na tobenga kango inspiration intérieure moine intérieur ngindu za kati livre zali ba aide ya mémoire livre zali ba archive tango mutu abungi aki asali référence mais ba yindo bateyaka na boyebi oyo mampungwa zali ko pesa zali ko bima wana zali batika ko yela biso ya wana lobaka mikudu le 1921 tango ba yindo bakofanda sengeli to luka original original prophétie original parce oh eza na terrain net biloko biso babakisa. Parce que c'est impossible makambo mfumukimba wa loba ya ba dimension et ba ndako koma perturbé. Parce que kimba za vie, fumukimba za bomoi. Mais comment ba parole na elele ba ndako rater? C'est que ba liba parce que mikudulu oyo ya 1921 toko fanda to yeba ojise wapi ya vrai wapi ya faux pour mususu babakisa la biche parce que mikudulu ngo yeba no yeba na tema avec époque moko ko comme en vigueur. Et ça n'a quelque chose na kati matondo mingunza livre sacré na miniti oyo yete na nzate matondo mingunza soki mutalobi ke livre na biso za livre sacré c'est que ba livre na mususu foko tumbango soki mutalobi ke livre sacré za kieluka ba to batanga makoko babwaka ngo omani na ba livre nyonso tozana ngo za na ba contradictoire bele ba livre nyonso tozana ngo ezala makambo susu awa bandimi awa baboyi mais na keluka ezala vexé moko batanga ngo vexana etamaka mingi pa bandeko na biso ya aseka na pesi bango mbote place basali babi kwa tulende so c'est ako kwa tulenda ko ya akozala kovo akozala ba détail tout mo menga balobi ba détail tout mo menga na kati ya keluka na zongeli na ba critère et les mots kozala nango non problème eza non eza biloko susu eza makambo moko boye sengeli to comprendre parce que bato ebele po ba dominer bino sengela kota na biloko moko boisanga tina kwa tulendo tino o balobela azani nchako ni mpanzo c'est mayala mokonjo ya koloba kingane roi divin balobela il faut qu'il politique sans politique aux roi divin na ba oyo batikali problème ya banganga nzambe tozana bangunza ntumbo tozonga mokonji akoya babengi roi divin azali roi
il passe à dire divin. Divin c'est la divinité. Ote bengi bonzambe. Akoya na kibokonzi akomemela bino bonzambe politique l'état. Fongima ngalobi na kozala sans pitié sans pardon. Na kati ya roi wana. Akosala nettoyage de terrain. C'est que batu bakolela. Batu bako regretter. Est-ce que tu yebi fumuki mbangu na kolelisa batu to fumuki mbangu fuma sa tebi mtamawa. Fumuki mbangu alimisa kama lobi kuna na kolimisa te. Tolande esengeli peuple du Congo baza la préparer avant événement wana. Muta ko préparer peuple Congo ezan longi. Longi na ko préparer peuple wana. Mais tant que balongi ngana ebi balongi ya Congo baza balongi baya siko longi nini o yozo zela aya li super ko présenter biso Tolande na eleko sengeli totala œuvre ya moko na moko eloko nini esali azala oyaza et pas na ngai ngai na lobité bango mais pas na nga toke na partie positive na kati ya tozwi Congo ya RDC nzila Congo lelo soki lelo nzila Congo ezwi misisa eyokani eyebani bato misato babundi makasi ezali papa ezali ne mwanda semi tozali na Nesonga Nzila tozali na Ntumwa Meka ce sont les trois personnes oyo babundi bangunza bazalaki na bango mais ba oyo babundaki lelo nzila Congo epanza na baza bato misato Congo batu ya beta lisola papa mpa dibuka non na lobi bato oyo basali ke nzila Congo lelo epanza tolande landa ba bien epanzana bambuta mpadi bazalaki bambuta basunga kimbuta netadi to célébrer les toilana bango bazalaki mais ba oyo ba panzi nzila Congo lelo babimisa ngwa poisake nzila Congo lelo babundi bitumba balongoli soni oyo babanda kozwela nzila Congo lokola bato andimaki kofinga bafinga miti ba yeko comprendre botata donc tata onda azalaki mais azalaki penza na pire man nzila Congo te parce que azalaki na christianisme na nzila Congo mais azali ngunza parce que eza na ba réalité moko elekaka na ba génération na bango esalaki ke ba amêler les deux biloko wana entre parenthèses tolande mais bazali parmi ba entité oyo na monde spirituel na biso bazali reconnu na ba réalité na bango parce que na kati ya génération oyo miracle salemi nango na bangunza mais na ngunza non ta atteindre ba dimension tata onda ba do sala tout ça quand même positif na les trois kulu to za na bango na liti eloko esali BDK ezala BDK lelo eyebana ezali par rapport ya liti na bango ya kobundela mabele tolande kobundela mabele eloko esali lelo vuvam ezala vuvam ezali par rapport ya média enseignement parce que papa nkusa biko la kate vuvam baniak sakate mais vuvam ba enseignaka ba tangisa ko les arons ba yekusaka na grâce wana vuvam lelo eza vuvam aseka po ezala aseka eza ko guérir bato na ko bikola kuna ezali ko niakisa ko bikola parmi bango tozala clair ce qui parmi bango tolingi to luka longi kati na bango mutu azali na elembo ya enseignement ya kotangisa ya koyekusa bato beza papa nkusu Nesonga Nzila mutu akoboya yango loba kozala ka ndoki media le biso bangunja bakomi kobima lelo mpe bangunja bazoloba na media nani yango oyo ayaki na eloko wana ke media boye tozomona ke ngunja moko bazoloba tango papa kusa bandaki makambo ya media bato bandaki komona mais lelo mutu nyonso akomi koluka media mutu apandi message ya mfumuki mbangu na mokili na réseaux sociaux na ba radio na ba télévision c'est Nesonga Nzila papa kusu mutu oyo afandisi bato na mateya atangisi c'est papa kusu mais faut le bac il faut enseigner ya ko enseigner donc on peut ça parmi bato na babali mais qui na ba prophétie ya fumu baza na lo ba kufite bazali baza
prophétie et le professeur qui muta kufite bolongwele ça qui muta na kufite espoir de sila kana luti azana bango nyonso lokola nanu bakufite bazana nu na ba prophétie na banzoto na bango fonga mano mano ke papa kusu na nani bongo papa menga et pas na bango ezali kimbuki prophétie guérison tant que tomoni guérison tomoni kimbuki ezali mutu azwi likasa asangisi et c'est déjà chimie et ça tout une chimie donc c'est déjà création parce que mutu azwi likasa asangisi a créer soto kaboli bilema na bango papa nkusu azana ntsako bonzambe parce que fumima alobaki bonzambe ekoya na enseignement na prophétie ya fumima alobaki te bayindo bakobika na kobikolaka alobaki te kano batata balobaki eza no batata tokobikola mais le frère molimo ça oezaka na nzoto ya moto yo za siri milimo ne sekunda ka bata biloko za molimo batata oh yebi ke ndoki bazaka na succès bazaka mana tukolo oh tumona so bangunja baza trop mpeve quelque chose est simple fumukimba ntango yaki papita ntango yaki mbuta toilette ntango yaki bangunja oto yebi avant bango ba ezalaki pe na bangunja bazalaki liboso na bango esika nini oyoka ke na eleko ya mfumu ntwalani ne tutidati ya lataka ya pesaka message ibando zalaka kintwalani na kati ya kintwalani to boyi présence ya ba milimo na biso te na banzoto mais molimo ava ekota yo esengeli esenga autorisation na yo mukolo nzoto molimo ko yakaka te ekoti boyo mukolo nzoto yebi te no batu ebele lelo baza ba chef spirituel mais milimo na bango ekufa banzoto na bango déjà ba defa ngona ba entité moko ba kokisa ba misote bakoma okomana makamunyo seleka na lingomba wana esa kaka molimo moko nda to alisaka ngo esa pona intérêt do loko molimo wana katanaki abandi ko pesa bino ba message bo sala be fort bo futele ba niongo na ye ele yoti okokufa okoya ko se retrouver que makamuno yela ke mo sala ngo obando sala kaka oyo mbashi kingana tinda ko mbashi ngana te mbashi ngana tinda ngana zo sala makambo oyo fumu kibango tinda kingai na eleko ona yako kokisa tolandi alors ne songa nzila soki tolandi bien elembo na ye ezali koteya ezali ma ofuma olbaki ke esengeli mutu aya koteya po enseigner ne songa mutu oya ye kota même lelo to monika na bato azotangisa bato mutu ayaki na idéologie enseigner ya kotangisa c'est papa Nkusu mutu oyo ayaki na elembo ya kobundela mabele c'est le monde enseigne oyo aye na elembo ya koguérir c'est papa Menga na zino na Kongo ya kati soto kaboli bango papa Menga kozala mpanzo parce que kuna nde sana mbikudi aza savant aza mutu azozwa mabomo mezo utana mokila molimo ko biro sango na mokili ya mosuni papa Nkusu abikola kate na vuva mo mbikudu lezala kate na bele ka mbikudu lezala kate mais na aseka ne mbikudu lezala ori ke sika mbikudu lezali ze sika oyo bato esengeli ba créer bonde baza na contact wana ne senga njira aza na côté ya message qui veut dire ntsako côté ya ko enseigner parce que elembo ya bonzabe ne leko oyo ezali na enseignant yango moni na nzila Kongo batu ba longoli likabo ya connaissance na nzila Kongo soko za na connaissance oza lokola mutu moko avambuka po bandima il faut tutuka kaka ko bikola soki yo oza na obikola kate basoko na lokolo ze loko te or que eleko toza eza eleko ya ko instruire batu bazala bato mitu ezo sala ne moi dans semi azali moto azali ko bundela mabele politique to benge mayala nzinga ce sont les trois personnes au besoin incarner force et divinité na bonzambe na biso awa na niveau ya national no Congo au passé na Brazza baza tout ce qui to lobito kene na problème ya roi divin bat bazo c'est le problème ya tino roi divin fumikima alaka prophétie ya fumikima de 1921 alobate ke roi divin akoyaka na Congo RDC exact malobaki ke akoya na Congo on fumikima wa prophétisa eza les trois Congo prophétie ya fumikima ozalaka basé na carte géographique ya biso no ya mindele carte géographique na biso nde yango fumikima asalaka politique
ti mokonzi wana akoya na kati ya Congo. Congo te ya Congo Kinshasa, Congo te ya Congo Brazza, mais Congo ya les trois Congo. Dans les trois Congo ya bomoko wana nde ntinu akoyela. Siko bato akomi okachaka no net kaka RDC nde ye kaka bamboko wana mususu wana bazana eloko te. Non. Tosala bangunja bazana point noir. Asa pe makasi fort. Bilembo pesa kuna pe na Congo ezate. Tosala bangunja bazana Angola. So komeza nakati Cameroun eza na Congo. Tozana ba famille mususu baza awa na Congo, baza pe na Angola, baza na Brazza. Tozana yaki pa vita ye na Angola. Tozozwa ba réparateur ya ba kolo. Yaki pa vita ye na Angola. Fubukimango ye na Congo Kinshasa. Soki oya koya suka. Na lobite. Mais akoki pe ko yela na Congo Brazza. Bon, tokoki c'est les trois makuku. Parce que oyo ya fumu yaki pa vita ye na Angola, fumu kibango na Brazza, bongo roi divin oyo balaka biso. Oyo ko restaurer. Akoyela pe na Brazza parce que Brazza pe zali parmi ba Congo ya kati. Akoki c'est les trois makuku. Mais ezaka ba bazo wela ka RDC mais bazo tala bamboka mususu te. Le problème tozana. Bangunje bele na Congo ba pensaka ke lokola bazana kati ya Congo bango ne baleki bango nyoso non les erreurs. To l'a dit, eza une grande erreur. Donc pona mukuse roi divin Aza déjà ndé dolo déjà ba signe déjà besoin déjà banteni wana non roi divin ça mais soki bangunza bakozala prudente akokende pas sali l'autre alors que le seul de ces la mission a été te ekozala erreur ya bangunza soso bangunza nde bazana erreur eza roi te obandi bato bazo traîner sur makambo eza bangunza toza ba représentant légal parce que les moches spirituels nzela kongo ezala te hein eza ba titres occidentaux roi divin ça lokola roi divin ça esengeli bangunza basangana bailuka za wapi matonomi tango bangunza bakoluka ye place aza ekosala ke bangunza bakosangana eza na ba réalité eza na ba réalité eza na fumukima baza pauvreté eza na ba réalité mais ngai awa na média nakoki ko exposer liti na biso te parce que liti na biso pour le moment to baksana no maboko na mokonza mboka oboya ye ondima ye owanga na ye na minicho yo yende biso musala to kosala to pusa na pembeni na ye poto lukela ye solution ozola lokola ye aza wana lelo tosala mokonza mboka oyo aza lelo bangunza to lukela lelo bangunza na Congo bakomi ba reconnaître bango lokola 6e confession religieuse lelo parce que bangunza bazalaki compter lokola confession religieuse makambo nyonso bano lekaka na kati ya Congo na biso tozalaki écarté babando zo biso ka lokola mwa ba binzami moko boye mais lelo bangunza bakomi reconnu lokola 6e confession religieuse na période nini bangunza bakomi reconnu eza na période ya président Félix. Il pas ça la rôle n'a joué non attends président Kabila besoin ba président Kabila aussi bangunza bazwa ki fait vert ya vrai mais na tangu ya président Félix bangunza a reconnaître biso lokola confession religieuse chaque mutu azana ba rôle na ye aye ko accomplir oyo mutu azo représenter bangunza na niveau confession religieuse ali le sa majesté Mangelesi tolandi problème toza nango na nzela Congo bato ba memami trop na ba sentiment bato baza so na ba réflexion te na boyi mutu te soki roi divin akoya mutu fa lakisa biso ye eza longi ne va présenter parce que longi nde azalaki destin à préparer roi tolandi longi nazalaki destin préparé roi parce que roi azali na bakambu na nzoto na ye mayebi te koma akosalela
yango esengeli azwa orientation mais mutu esengelaka préparer aza longe siko na minute oyo nani yango loyenge parce que eza na balongi oyo esengelaki bazala balongi bakomi na bango bakwatulene na baroi divin de longi abosani kilongi akela ye roi divin donc akela ye ntino non bayeko omoni na kala bazala na kala makambo ezalaki bebe bayeko comprendre mpo na domine il faut nalata nazala nyonso roi divin nga longi nga ntino nga tumwa nga kwatulendo nga sikoyo bato mpe bazondima na bango que père na biso aza complet maître plein ezalaka te mutu aza complet azalaka te toza incomplet tose completaka nde na boyebi ya yo biso tokosenga eleko eza ya biso toye soki tosali rêve tokoleka bato mosusu bakoya prophétie erataka te mais epusanaka ntango bino boza mayele te ya kogere yango ekopusana tozo riske omoni ndenge toza boye tobunda na reni oyo toza ya président Félix tobunda bangunza to rattraper temps soki to perdre reni na ye ekoriske zwa biso 40 ans 50 ans 70 ans 100 ans ya bowumbu lisusu ya rythme oyo ka tozokende ya rythme ka nde tokokeka bayeke omani problème oko eza na nzela kongo bato bazokanisa chilulu kaka ekozala bato balali ale balamuki boye likolo ebeti pa bala moko chilulu omoni soki ezalaki mpo na biloko wana sino fumuki moko asilisaki makambo kala mais lokola eza mpo na eloko wana te toza awa alors totika non molimo ye bobanga te kala mingi te bilaka ezokokisama bilaka yango ekomi na porte nini ezoprouve biso bilaka ekomi na porte bon ono bana bobanga te mpeve lokola ye bilaka chilulu ilungane nini ezoprouve biso chilulu ilungane au fur et à mesure tozolala tozolamuka monguna tozobunda na ye aza mboloko biso toza lion mais mboloko mbangu awa christianisme pema lelo ntongo aveni église chrétienne bino distere bango kuna bazo evole siko bino bozaka na badésordre oyo aloba chilulu do mosusu na kue na ye alobeli bato ngai nde nakokomande guerre vita kumbwila ozosanziri ke moto alobi keno ngai nde omani nzila kongo ari moko boye bolimbisi moke na bandeko eza foti te na bolimbisi moke nzila kongo place kaka na ye kocomprendre problème ya maladi ya nzila kongo fumuki mbangu soki tokutanaka na ye kokutana te keno na bandenge mosusu mais soki keno fumuki mbangu ntango azopesa bato mosala tozalaki nalinga nayebisa fumuki mbangu avopesa moto mosala azala nano na mayela mosuni oui mayela mosuni ekontaka parce que nzila kongo eloko ebebisi yango bazoba baza trop bazoba ya mosuni baza ebele soki fumuki mbangu aziyebaka ke mayele ya mosuni ezalaki important te alingaki atinda bato te batanga fuma alobaki yango esengeli boyekola botanga mpo mokili alobi ekosenga motu esala nini esala mayele oyo ya mosuni eza important parceke nzila kongo toza na bato baza na mayele ya kokoka nde te ebele ali bakoma komona makambo na bandenge na bango tolandi na fini te mais eza constant oyo ngai nasali nakopesa lombela na bachef spirituel barepresentant légal soki oza na niveau étude moke kota ata bacours du soir obakisaka ata capacité ya cerveau eza mabe te eloko wana eza important parce que mikolo tozokende ekosenga opesa discours na mutu te soki place yango ezosenga papier okotanga nini okoloba nani kimpeve ifo ya batata baya batanga eza na place mosusu batata bayaka te totika nano batata ngo bapema nano totika bango nano tobimisa ya mutu oyo toyela mundele abetaki biso na sagesse te babetaki biso na problème etalaki intelligence
soki bakoko na biso babundaki na mundele mundele nyokola bango po mundele azalaki mundele ntango ye eloko ya liboso alingaki apektive ezalaki système éducatif ya bayindo tolandi ntango apertibe biso na système éducatif ya bayindo esali ke bayindo bakomi limité na raisonnement. C'est très important. Ya solo ngunza to ya. En tout cas tozolanda bino to continuer ko s'abonner na chaîne biso Facile Officiel TV, to continuer ko commenter ndenge to commentaka bo pesa biso confiance na profiter ko pesa ba mbote pa ya papa nzangi place ozali ba mbote belé na pesi mbuta Pricial na pesi mbuta Mayasi mbuta Mbumba wana baza ya ngai bana bilaka nyoso to pesi bino ba mbote place bozali bana bilaka nyonso bana nyonso atinu Congo toujours na place ozali bambote belé to pesi bino bambote belé mbuta mavinga na boma bambuta nyonso bakolo nyonso nzila Congo papa na biso grand esprit ne mwanda nsemi ya BDK bambote belé ne songa nzila ne nkusu vuvamu bambote belé papa na biso menga bambote belé ngunza toya tolito tuna batu batuni mingi babi ngunza toya enseignaka mingi tozolanda pe na église na kilongo bakilt ndenge ezolekela alors batu balingi bayeba eske osalisaka pe kosalisa c'est-à-dire baproblème nyonso oyo eza lié na spiritualité bato apoto surtout bana poto babengi mingi babi baza na baproblème ya misala bazomona bato bapesa baporte-monnaie magique ese biso na nzila Congo porte-monnaie magique ezalaka eza mituna bato batuni ngai nazokomisa porte-monnaie magique na nzila Congo ezalaka te ezalaka te porte-monnaie magique oya ofele ezalaka te ndenge bato tozoyoka na réseaux sociaux sa makila ya ofele omoni réseaux sociaux après 3 ans 5 ans bamaboma bakozala ebele bazokota déjà ozomona déjà problème toza nango ntango ozolinga osala pratique oyo bapesi yo na chaque pratique ebatami na un esprit yo ozwi pratique na réseaux sociaux moto wana apesi yo pratique wana aza na milimo oyo barevelaki ye pratique yango yo ozwi pratique est-ce que oza na contact na baesprit wana to ozosala kaka pratique wana mpo omonaki porte-monnaie magique nyonso oyo esanzaka mbongo tout oyo esanzaka mbongo tout nalobi bien porte-monnaie magique nyonso oyo esanzaka mbongo eliaka bato soki eliaka bato en bref parce que eza na baporte-monnaie magique mosusu emelaka 1 litre ya makila par jour tolandi mais porte-bonheur nde ezali porte-bonheur porte-monnaie magique ya mbongo oyo esanza yango ezosanza mbongo yango eliaka bato mais porte-bonheur na nzila Congo ezali mwa ensemble ya biloko okobana otambola nango na porte-monnaie ekobotela yo mbongo te mais ekosenga otravaille ye akoactive kaka chance na yo donc ndenge oza boye ozotravaille outi boma outi kino ye awa mwa porte-bonheur no aza na poche ntango yo ozotambola ozobimisa énergie ye azocrele yo nde barelation wana ezali na nzila Congo ata en distance pe okoyi pe kokomande mutu papa bon nalingaka mingi kolobela makambo wana te mpo nayaka nango kosala publicité te ya mosala kaka eza makambo bato batuni ata moke fofongwama non na réseaux sociaux bato ebele babimi mpo na base misusu babimi mpo aluka bamarché mais biso soki toye na réseaux sociaux ezali mpo toporte un plus na bacerveau ya bato tolandi yango monaka banda kala nalingaka mingi koparle te sur bamisala mais lokola eza mituna batuni tokozala censé to répondre ba ntango moto alobi makambo ya misala makambo ya bachance eza na baplusieurs contenu ya baproblème eza na bato mosusu bakenda poto mpo
bapara bateka lupango yakende poto baza metango ake poto ake kosutukela bamindele asutukeli bashawarma baboite moya raisonner sur famille parce que famille bakomi ko regretter na modèle ya mutu wana so yo losambo nini yo kosala mutu ala paboka makambo eza na famille eza na bato mosusu bakenda poto papa azwa pension amoni ke mbongo oyo tokosalela yango ekosila yo kende poto so yo ke poto okomi kuna osalaka basango yaka na famille ke grand na bino dika grand na bino boss me mbongo wango ma famille bamona parce que mutu alolenge wana zoluka délivrance ato sambeleli osalele cérémonie ngombe ya lion abika te fa zonga na famille asala réparation asenga bolimbisi kozala pressé ya ko traiter mutu te soki nano yebi koza kendela poto te la première chose esengeli oyeba tango zo traiter mutu a poto apeso ba difficulté na ye linga oyeba njela ni na kendela poto esa kenda poto na mbongo na ye to akenda poto na mbongo a famille to ayiba mbongo to asala likabo bato bele baza na poto baza na ba problème en Afrique maza na poto tika ba point ya makasi on dit peut être ko na mapata kuna do non eza na bato baza na poto bazo souffrir koleka na bato baza na Afrique oui bazali baza ngana za na ndeko na nga za na États-Unis to bano solana une fois achelinga caméra ahebsinga ngunza tala alakisi ngai mundele na poto azo senga ye aide pesi soki $5 wana sko mundele na poto mukolo poto azo senga aide bongo yo Afrique oke poto ezate soki mutake poto fo kaka za la riche no tolandi ezana baza na poto babenga bango ba sans abri alala kalibanda mikoto yo na ndako zolala na mwanda kumoko pe ozana musi porte-monnaie magique we sanza kambonga normal ezalaka te bana nyonso ya poto ba o bazana ba porte-monnaie magique we sanza kambongo ba o bayebi damaka ngunza to mo question moko mutu moko atuna kina na profiter na tuna azana nzela na ya kota azana ba makambu na kota epesa epe makambu me kote ba kota elia kabato siko akomi na posa atika kote kuna po moi dérangement sali atika kote kuna siko azoluka nani akoki ko protéger ye po ebele to mona soka longwe na ngambo wana biloko ko zika biloko bandi ko beba nyonso ti atika lipamba est-ce que ça la rappelle muta longwe na ngambo wana ayeni na nzila kongo ndenge bosala boy bo protéger pe na ba prier na makamu nyonso e bombi na mbongo na ye wazaki na ona ngambo wana eloko apesa ma eza ngunza mutu pena kina ba logique kote una pena liaka no ezali asengie mutu akimi akoka pesa protéger no ezali esalemaka ki aza pena kimi eloko ebebi te bato na mpe baoluka ete ezalaka na procédure mibale voilà lobana nazoloba ngo lobango ko mutu soki awuti na loge okili te asimi mbongo basengi ye mutu aboyi kopesa aye na nzela kongo la première chose mutu wana esengeli asala esengeli apose oyo babengi acte de charité tolandi nazoloba ngo clair po mbongo wana efanda ekufa te soki eza mbongo oyo ye azwela ngo a 100% kuna do azalaka na eloko te ake na loge okili te abandi makambo akomi na mbongo soki alobi aya na nzila kongo po mbongo wana ekweya te il faut adiviser richesse wana en deux parties aye nango pa mutu oyo mutu ogarde bangunja lukuta pe basa okoyela ye mbongo bomengo akibile na mbongo po nguta mususu bada mission bada musala nano mona $500,000 te ambo azana na maîtrise ya mbongo te lobe yo luke bo azate le problème c'est soki ke oyebi ke no ozana mbongo zalana yo moko ozala na confiance zo mbongo no division ngo par de deux wana on division ngo bokoyana ngo na elingomba lingomba bokoyana ngo yo na représentant légal na yo mbongo mususu bokozwa wana il faut bokabo ke lopesa ngo bato maladi
bosala bokabola Nous avons tout un rituel. Rituel ezali oyo bokosala mbongo esengeli bopanza mbongo wana ntango bokopanza yango bokosalisa bato wana bokosalisa bakotonisama na esengo bakoremexie yo bakokumisa yo bakosambelela yo suksi ya mbongo wana bayebi yango te me bola esengo oyo okobotisa na kati na bango yango ekokoma boucle ya mbongo oyo yo okotikala donc soki mpena moto aye ke oyo aza na makambo aye donc soki adivise bongo bokate eza na barituel oyo ekosalema na barituel wana ekosalema ekosala ke mbongo wana ebatela oyo yayo donc barituel ezali tolandi mais soki ke ozalaka na mbongo na yo oke kobakisa voilà bokodivise te deux parties wana sikoyo bokolongola 10%. ya fond oyo ozanga bokolongola 10%. Na 10% wana bokolongola eza na barituel bokosala eza te ke non oye après otiki mbongo nyonso ozongi pauvre mais kuna mpo ose sacrifiaki opesaki makila alors presque soki mutu azalaki na mbongo na ye ake kobakisa ntango alingi atika akozonga na nzela kongo en général na lobi parce que eza kaka te na ngunza ntoyo soki ke ngunza moko ozongi alobi ke no mbongo oyo pesa yango te kotika yango na cimetière bamene o okoprépare kaka mwa donc tobengango buku dia kumikumi nos ancêtres abengango buku dia kumikumi lokola 10% tokolo ozwi 10% wana oye nango na kilongo eza na barituel bokosala ntango bokosala barituel wana eza na baréalité moko elekaka na kati wana eza réseaux sociaux bakoprotege yo na nkita na yo eza te makambo tokolobela nyonso bakoprotege yo na nkita na yo donc en bref tosalisaka totretaka toensegnaka eza domaine oyo na musika pe bosungaka bato mpe baza na musika na baproblème non kosunga mutu na musika eza problème te mais eza na problème mosusu kosunga mutu na musika mais kosenga mutu aatterrir pourquoi photo ya mutu bakomema ngo na nganga babeti mpe mbeli mutu akufi à partir ya photo na identité ya mutu toza capable ya kolandela mpe mutu na losambo soki ke donné wana esali ke à partir ya distance esimba soki ke tosali tomoni ke no distance ekosimba te il faut oya oye tolandeli après batata bayebi bondi bakosalela programme donc en bref profite mpe kopesa numéro ya telefone ya whatsapp oyo baza mosika baoyo bayebi baza nango baoyo baza nango te bakoluka bino na mwa baproblème mosusu baza nango non numéro ya whatsapp ezali 097 33 79 921 097 33 79 921 wana eza whatsapp awa local ezali 085 88 23 617 085 88 23 617 to 081 031 64 93 081 031 64 93 le whatsapp nazongeli 097 33 79 921 voilà na résumé okoki koyebisa bato nini par rapport ya déroulement ya émission basujet toévoqué moi message nini okoki kolancer bato nyonso balandi émission non message tokoki kolancer toye te mpo toya koboya makambo oyo deja elobamaka mais tosengi nde bato bazala na discernement mpona koyeba kocontrôle nini ndeko alingi aloba parce que omoni na makambo oyo ya nzila Congo to makambo ya bonzambe na biso mwa ba mbilinga ekoti mwa mingi alors ntango moto aza na posa ayeba vérité yebake vérité esekisaka te voilà vérité eyokisaka moto motema pasi donc esengeli kondima vérité toza preux na bandeko baso oyo bakoki ko naza na bandeko mosusu basengaki biso ke ngunza toza na posa tolanda enseignement non réseaux sociaux tokoyaka mettre fois te soko bengi ngunza toya na whatsapp naza na page oyo na fongoli kuna nde na kotisi bana kuna nde presque chaque jour
accélérer ba enseignement oyo peut-être pour les réseaux sociaux na ya te sala boy zok sa boy mais na kati ya forum tozo nango tozo intégrer et puis tozo avancer déjà donc na beaucoup c'est na kosenga bolingo na bangunza Kinshasa Brazza Angola to se réunir ko boya na nute ndeko po ndeko alobaki likambo yo yebi te me pusana po oyeba nini ndeko alingaki aloba ngunza ntoya aza ya kokoka te na nyonso ngunza ntoya aza soki komate mais nazali pe na mwa likabo tata pesi yango na yeko meme pa na bino donc bandeko nyonso balandi biso na ngonga o na mokili mobimba to pesi bino bayenge peut-être mikolo ya liboso to koyeba kokuta lisusu matondo mingi ezalaki ya bino ngunza toya ya bino papa mananga mbuta mananga toza awa tolobaki tozo continuer kotambola tozo continuer kokende kolukela bino banseignement nyonso o bino boza na posa bato nyonso o boza na posa to luka po bapesa banseignement bapesa connaissance o bango bayebi ndenge tolobaki nzela Kongo esuki pa ngunza toya te bangunza baze belé na kati ya Kongo central tokotambola tokende musika pona koluka bango mikolo zoya tokoluka bangunza tolobela makambo etali bilwazu bato mingi balobaka babilwazu biso toza na eloko moko famille toza na kodia emelaka makila toza na posa mutu akangango toza na kodia esalaka boye toza na nzete moko batikela biso toza na eloko moko batikela biso tobangaka ngo toza na eloko moko elobaka mikolo koya toluka bangunza ba expliquer biso kodia eza nini ba objet ancestral na biso oyo bandaka koloba eza kindoki to eza kindoki te ebele batika ngo pa ba prophète ebele batika pa ba pasteur to mo ba pasteur musu bakotikile kodia na tongo azate bakoluke boye azate akimi ne eloko abato mikolo zoya toluka bangunza oyo baza mieux placé tokobeta yango même ngunza to ya tokoluka tokobeta na lisolo ya bankodi ya bilwaso ya biloko wana tokobeta beta bino bato bozali topesi bino mbote babone nyonso ya chaîne ya Facile Officiel TV napesi bino mbote napesi ngunza papa makadi bambote ebele napesi bana nyonso ya DGZ bambote ebele napesi bangunza nyonso bozali partout na monde entier bopesi biso confiance pour na ba émission na bino botika biso te bo soutenir biso tokende musika tokatana na nzela te toluka bangunza nyonso babimisa connaissance oyo